Pasi, pasi pe ma wabande kunanga, ezo sala pasi ya makasi na motema, ezo sala pasi mingi. Kande tolobaka bande kunanga, soki makambo ezo sala pasi, toko ya penza na pete nyonso, tolobike no, makambo ezo sala pasi. Soki pe makambo ezo sala pasi te, mwaya to ya kolobate ke no makambo o ezo sala pasi ezate, tolobaka ke no makambo ezali bien, ezalaka bongo na ndenge moko ya bien. Lelo oyo toye lisusu na papa na biso Carlito. Ebele ya batu toyebi ke papa na biso Carlito ayembela nzambi. Ayemba kapenza banzembo mo kwa kitoko. Bandeko nanga ebele ya batu kutu bakota kana dimension ya makasi po na adoration. Telma tao ba yoka ka banzembo papa na biso Carlito ba sepilaka. Me lelo oyo toye na sango moko eza ya biante. Kandige tulubaka biso toza ba panzi sango. Toya wa kupesa ba information. Toya kapona kula musa peple kongolei. Toya kabandeko nanga. Kandenge zalaka. Soki tomoni makambozo kende mabe. Ifo toya tobete lango sete. Soki pe tomoni ba information. Kuna ya lokuta ezali. Toko ya lisusu koya kwe eklersir. Bino na ndenge moko ya bien. Bandeko nanga eyo sala pasi ya makasi pe mawa. Paske tomona ka ebele ya batu bazala katana misala. Toko tango nanu bongo. Omona mutu soki ao sala musala, tango ao sala, soki amoni batu asika bakoti na musala, omona mutu wana ya kala, akomi kwa yeyebisa bino, kutu musalo ya ezalaka bien te, kutu awa bafuta ka bien te, kutu bakutu ezalaka toujours ebele. Ebele ya batu basala ka bongo, pourquoi azana besoin teke bino bo sala, ye moko asala, sikona mitunaka, tango oolo baba kutu wana, yo moko ndoko sala musala nyonso wa kompani, musala nyonso esengelaka toujours oya sali kote oyo oya sali kote kuna oya sali kote kuna l'essentiel boyebike à la fin de la journée musala isali nini esili ke otia misala nyonso kana mukongo na yo okoka nyonso te ezalaka toujours malamu koyeba ko partager ezalaka toujours malamu koyeba kape kopesa force na batu asika baninga asika kanenge ezalaka. Na koti kopesa neti example ka neti biso ba YouTube oyo. Eza na batu ebele tango to banda YouTube. Bango deja bazaki likolo. Ya de se person o ba encourager biso. Ya aussi de se person o ba yaki ba lobi. Boko kamsala YouTube. Ba finga ka pa possible. Oko kamsala YouTube. Donc, eza la ka bongo. Eza la ka penza pasi ya makasi pe mawa. Dans la vie, soki yo zo sala o zo lia moi quelque chose. Tike la baninga petan. Bango pe ba zwa. Ba lia. Ba sepela ka ndenge yo sepela ki na tango na yo ekozala bien. Mama Mae 2024 Gavker to yelibino solution. Bon na ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gavker to zali na solution. Yo oyo okota menopause ata na 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binote faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bosa ya mwasi e kima yo ki mobali e telemaka biente. Awa yo kayango e telemi e bongo oyo etali loposo, vergetu, mabengi, nduta, bouton, tache, acne. Gavker ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talandenge bimi ki toko na feti. Tozali na gamme complet ya opakola, ya injection, ya comprimé na ya suppositoire. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe. Papa mama takana 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie, ya, tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobiko ezali, perte de poids, sans oko ta salle de sport. Kisi ya injection, pe comprimé, na gavke, bikalibela. Olingi okima, suki pe mandefu ya pembe, benga biso na lombango, po awa, ozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyoso, ezali 100% naturel, pe esalemi, na ba plante, na ba industrie, ya Angleterre, pe Allemagne. Benga biso na numéro Oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Moi
sensibilisation kandenge zalaka na système mokwa bien na système mokwa bio na système mokwa kitoko la famille Gavcœur ayeli biso ba solution ya kitoko Gavcœur ayeli biso ba solution ya kilikili Gavcœur ayeli biso ba solution penza ya kafu kafu na Gavcœur bika na yo libela na Gavcœur okosimba na yo mwana na Gavcœur kandenge tulubaka place ba solution ya sur et vandaka na yebite ni netungisaka santé na yo hein eza mukongo pasi eza hémorroïde eza sucre eza tension to eza nini poso na yo eza ya kobeba banduta matakita kolemba lemba matakita bandeko nanga benga Gavcœur Gavcœur azawana azo sungaka ebele ya bato ao sungaka ba papa ba mama bilenge ao sungaka pe bana bomoni bana o ezalaka oboti mwana mwana oko lati 6 ans mwana lobaka te hein benga Gavcœur akosunga yo na bakisi pona mwana na yo azongela koloba na système moko ya bien voilà salut cher Bouchou salut cher abonné salut cher connaissance salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo toye lisusu na papa na biso Carlito. Ebele ya batu baroya kotu nanga mama Etoaline nini ezo leka lisusu na papa Carlito. Makam nini, pourquoi lelo otiki batu nyonso omeneli biso kaka papa Carlito. Bande konanga avant na kota na mamu zindo egozala mwa bien na ya nanu ko sensibiliser batu nyonso ya sika. Toyebi ke chaque fois que to sala ka bemission ya sika batu sika pe bakota ka yango ne ko sensibiliser bande ko nyonso ya sika. En tout cas si c'est la toute première fois ya ko kota penza na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça, la biso, oyo penza tolubaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos ma. Kasi. Bambote nanga na yemoko linda bukulu bukulu ya balinda bambote nanga na madame Gracia Mpoi bambote na mama Lissim Pitu Congolais partout oyo zali na monde entier offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka mabele ya mboka bateke lakango bapayate Congolais tala mabele oyo ezali komona na ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba route nationale numéro 1 awana kati ya Maluku à quelques minutes ya péage ya Mekau oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo y compris les documents administratifs na kati donc okozwa ba document ya quartier okozwa ba document ya commune okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye pe ozana possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus ah oui tolobaki to tolobaki te tolobi bien y compris les documents. Au pessimongo na yo, oza na droit ya terrain 15 mètres sur 20, oza li na droit ya ba document administratif nyon sotou. Moi sensibilisation li susu kandenge tolobaka bande kunanga ba mapango akoteka yango yo ba mapango akosomba yango yo sombela ka bana na yo lupangu ekozala malamu mingi. Bande kunanga ozala ozana poto ozana kin oza wapi de partout dans le monde yebaka keno lupango izalaka malamu surtout pona bana lelo oto komi komona bana ebele bakomi bana kuluna pourquoi parce que ba parents na bango bakanisela bana na bango te ezalaka toujours ya motu ya ozana envie ozana nu hein moi $750 ya pamba ozui keno sombe la bana na yo lupango koze la teke ba mapango oyo esila pour que bando bengaka o mama Etoaline ba mapango mususu eyete hein bande konanga batu ba osomba yo pe welela
Kendo somba lupango $750 ya pamba ozana mikanda na yo makam nyonso sur place na ndenge moko ya bien. $750 ya pamba na lobi bien. Hein? En tout cas bandeko nanga eza place moko ya bien, place moko ya sur sur, place moko penza ya kitoko, place oyo okoki kozwa transport na yo facilement, transport na yo na pété nyonso. Voilà. Tozonga na masolo na biso kande to obeta masolo kande to solo la bande konanga lelo to ye na papa na biso Carlito hein papa Carlito nini komeli ye makam nini pourquoi to ye koloba awa sango ya pasi sango ya mawa bande konanga na otie la bino nanu maloba ya papa na biso Carlito boyo kango bino moko tango boko yoka et puis to kozonga kandenge to sala kapona ko ya ko sala analyse na biso na boya ki nanga tuko yo nga moko komema makambo na lobaki penza ke nona memela bino bino moko bo monango bo landango bo talango comme ça bo yeba nini zo leka et après ndeto ye to sali analyse na biso kaka ndenge to mesana ko sala banalyse bande konanga to landa mo video ya mukuse kaka ya papa Carlito et après to koya ko sala analyse na système moko ya kitoko musique eza musique musique ndenge za wana oko beta ngoti oske na ngone ngozo ke na ngona ba topolo bi ona ton sa stade na sa boy sa eloko wana ezakati c'est pas possible eh oui ezakati voilà de retour la famille de retour kaneto lobaka eh biloko kitoko yo mila kanangote ezaki ka video moko mukuse ebele ya batu na bandi balanda ba témoignage ebele ya papa na biso Carlito hein oyo auti ko sala ba révélation ya makasi autaki ko bimisa ba makambo ebele oyo elekaka na kati ya musique pas musique seulement profane mais na ba musique gospel abimisa ki ba very very ebele la famille kande na lobaka eza ba makambo mosusu hein soki na monike maloba eza penza ya ebele ebele te eza mélanger mélanger mingi mingi na o journaliste azo loba youtubeur to youtubeuse moyen to tiango na chaîne ezalaka te bien que soki na zui kuna ba maloba nyonso na eko bete la bino lisolo il y a de ces personnes je m'excuse oyo bandimaka il y a aussi d'autres personnes baloba ke noto ko sila bango alors yango na zwaki ka moi vidéo ya muke kaka vike eza moi vidéo bandeko nanga esali somo na ba réseaux sociaux yango mama Etoiline pe ajija ki bon azwango ayana noto sala analyse concernant vidéo ya papa na biso Carlito selon ba dire ya papa Carlito ko landa deja tande na lobby na ba révélation ya somo o ya bimisaki ye po na ye ba kisi eza ya makasi penza na ba musique gospel alobaki ke eza na bato ebele bakufa ta likolo ya musique mutu kingandi ya komi nzembo siko ye nzembo wana azwi yango ayembi yango mbala moko nzembo wana ezwi ye e awa ayeko bimisa lisusu ba makambo mosusu keno musique musique eza oto omona te soki omoni mutu akei penza ka ndenge lelo oto yebi ke na Congo na biso toza na ba musicien gospel toza na ba pasteur Mike Alambay toza na pasteur Moïse Mbiye toza na frère Michel Bakenda toza na sœur Deborah Lukalu toza na ba sœur Sandra Mbuiba sœur Rosini Kaiba ya mama Longbongo bon mama Longbongo eza mama ba génération akala bien que ti lelo ayemba ka même ba génération akala mais surtout to beta lelo ba génération asika bandeko nanga baza batu moko baza déjà au sommet na musique. Donc ce qui na Congo na biso bakoki ko beta masolo ya ba musicien chrétien bandeko nanga ba oyo na tangi nde batu oyo Congo na biso ko ya ko tombola ke ba wana nde na minito ba zana succès ya makasi papa na biso Carlito aye ko soulever pe point mosusu pona ko loba ke no mutu soki a mati o atondisi stade parce que tomona na ba musicien na biso gospel deux personnes kaka ndo tomoni ba uta ki kotondi sa stade awa stade wana batondi si ezalaki pasteur Mike Alambay ezalaki pe pasteur Moïse Mbiye bango mi balé chiko selon papa na biso Carlito alobi bakoki kozanga kisi te bakoki kozanga eloko wana te eloko wana te to yebi biso nyonso eza kisi to yebi biso nyonso eza te ke no eza makamu moko ko batama eza kisi bande wonanga ezo sala pasi
Kande to moni ebele ya batu bazon dima, papa na biso Carly to balobi yo, papa makambo olo beza ya solo, ya aussi d'autres personnes, ba sepe la ki na ba propos na yete. Moi personnellement, la famille, c'est vrai ebele ya batu babenga, kao mama itoline, eh mousousou sala ka banalize ozo kote la kote moko, eh mousousou nde oza la ka au milieu du village, ba nekonanga ezana ba sujet mousousou o to kota ka au milieu du village, oui bien sûr, mais ezana ba sujet mousousou ba nekonanga, soke moni moutou o sala ilo kwa mabe, en tout cas, ils ont toujours malamu. Ils ont la fan ya mututé. Zala fan ya nzambe, c'est fini. Soki omoni muto osala makambo mabe lobela ye, ezala ka bongo. En tout cas, moi personnellement, na sepela kite na ba propos ya papa na biso Carlito. Pourquoi je dis ça? Ye papa Carlito aza parmi batu o babanda miziki kala. Soki lelo carrière na ye koufi. Carrière lelo na ye ezala ka lisusu te. To kombo na ye ezala ka lisusu na succès, succès. Oya zala ki nango te. Eza te ke no yepe aya ko bebi sa ba karriere ba ninga te. Parce que na biloko a lobby et surtout ke ayemba rapé musique ya nzambe ba tu ebele ba zo croire ba tu ebele ba o dimela ye peut-être na ba tan na bango wana kisi ezala ki na facilité kisi eya ki na pete nyonso mais na kilelo oyo to yebi biso nyonso la famille soki to zongi na ba tan ya ba koko na biso hein qu'on se le dise. So ki to zongi penza na tan ba koko na biso kindo keza ki ama kasi, ki si peza ki ama kasi. La plupart ba koko na biso ba yeba ki nzambe te. Te yo ko zonga na tango ba mama na biso. Ezana ba mama na biso oyo ba kola na kibonzambe. Ba za bana miki ba kola na kibonzambe. Me ezana ba mama mosusu ba yeba makambo nzambe te. Ba yeko yeba makambo nzambe. Tango ba si ba boti bana. Bana na bango ba komi kokola. Bana ne ba komi kokende na ba groupe de priya. Ba komi kokende na ba iglise. Ne ba mama pe ba komi kolande la bana. Suko na tango ana kala se tout à fait normal. Ba ki se zala ki ebele. Mena ki lelo oyo. So ki to tali bien parcours bande konanga. Toko mona ke toko ya peko comprendre ke non. Na ki lelo oyo nzambe ebele a batu. Ba yebi nzambe makasi koleka na tango akala. Suko ko ki ko zwa makambwa kala te oya ko kompare yango na présent. To zwa passe na présent to kompare yango. Sa ne se fait pas comme ça. Quand même. To zala batu. So ki carrière na yo tan ya carrière tan ya succès na yo esila. Tike la pe baninga. Ko linga ko ya ko sambwi sa bandeko na biso te ke no. Bango batondisa stade de martyr bazala ki na kisi te. Don na mokilio yo. Eza kisi nde eza na makasi. Nzamba zala ka na makasi te. Me pourquoi to linga ko tambola ko tombola diable ke nzambe. Yango bomo na ba chrétien ebele ba ndekonanga bazo koka kosala makambo mosusu te parce que bango ba omo na diable azali koloko le kanzambe. Congolais partout oyo zali na monde entier offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka mabele ya mboka bateke la kango ba payate. Congolais tala mabele oyo ezali komona na ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku à quelques minutes ya péage ya Menkao oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo y compris les documents administratifs na kati donc okozwa ba document ya quartier okozwa ba document ya commune okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye pe ozana possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus ah oui tolobaki bien y compris les documents. Au petit moment, vous avez droit à terrain 15 mètres sur 20. Vous avez droit à bas documents administratifs. Nous sommes tous. Voilà, quand on a bandeau loba, bo tombola ka diable ko le kanzambe, siko boza ba chrétien to boza ba païen. Parce que mutu oya mi benga ka kenon na za chrétien, il faut tombola ka nzambe. Le loto komi komona ta na Congo na biso soki nzambe a pamboli mutu kinganja komi na mbongo, omona tant de personnes ba komi koloba o eza kisi. Siko nzambe o to sambelaka, aza nzambe ya richesse, aza ka nzambe ya pauvreté. Mais to tika ba biloko bongo quand même. Hein? Papa Carlito, tant na yo e leka.
tike la pe generation a lelo oyo succès na bango bango pe ba sepela kozala malamu mingi soki okota na ba interview ka ndenge to sepela ki na na ba propos oyo bimisa ki ba révélation a makasi concernant musique eza bien mais koya te ke no parce que na bata na bino esi eleka siko lingio sambu sa pe generation oyo ekozala bien te atamu kete to mona ka ba papa na biso kul matope tango ba kotaka na ba interview o mona ta façon na ya koloba ao tombola nzambe ao azo apprécier pe generation a lelo hein azo encourager bango pe ba kende liboso ezala ka bongo yo ya yo carrière esili tsunga pe baninga ba kende liboso na ndenge moko ya bien.